Nando na raison, Nazo Luka Yesu na raison, Nazo Tea na raison, Nazo Bina na raison, Nayoyo, Nazo Bina Yesu na raison, Nayoyo, Nazo Nanda Yesu na raison, Nazo Emba na raison, Nazo Luko na raison, Nazo Lando na raison, Nazo Luko na raison. Toza awa na mayom, précisément na Kangu. Alors, chers téléspectateurs, toujours pour la colonie ba image, il y a émission Fara Fara. Na ye awa, na ye colonie labino, be kuluze, toyo waka sango, be kuluze, kuluze, émission Fara Fara habite. Na ye sango, na yo kela na musika tefo, mon ameso, Fara Fara. Dans Fara Fara, na mesela be kuluze. Ndeni na loni. Fara Fara na kuluze. Donc, nga pa na kena filme kuluze. C'est quoi be kuluze? Alors, chers téléspectateurs, batu ba lobby. To komi pe na lukula, batu ba reklama ke kuluze, kuluze, kuluze. To komi na lukula, to moni pe mesela be. Azolo na kuluze. Alors, chers téléspectateurs, je vous propose de suivre ça. On se retrouve après. Voilà. Par l'infiniment grand, l'infiniment petit, et par le firmament, ton manteau étoilé, et par frère soleil, je veux crier, mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, tu es le Dieu d'amour. Mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, Dieu présent en toute création. Par l'eau des rivières, par le feu qui te dit comme un buisson. Voilà, chers téléspectateurs de l'émission Fara Fara, les lois qui rompent de Yaba Koulouse, la bandit de Puna Lemba, Tito Kelukula. Na moni pe Abe Albert Yemoko sur le terrain. Alors on est là-bas na lukula et kuluze donki. Alors je vous propose de suivre ndenge nini Abe Albert alo na be kuluze ndenge nini makam nini alobaka. Pona ye ezali alingi mabete. Alingi te hein bato basala na molili. Donc ya alingi place oyo mboke ezali makambo ezala malamu. Eza teke no na butu bolona bole saka bato biloko mabe. Ba ngulu ya batu donc ya lingi bongo te ya mwana azolone la bana lukula et kuluze donc sur place omo na ndenge batu base bele alors Abe Albert aolona Jésus-Christ,
mambo kasi baka na ko. Vai basi Yuda bantombi na bibina. Lutu makedi marongi mandi. Yerbamo na ti lembu kanui kinombila. Aizibula magela mabatu. Walu tosulika. Kusoro kusambi. Kuzibula motu kamoto. Bantombi ni bibina. Aye. Gata, balem balo kama sabu kama ba. Donne mon loco la quina, voilà bene, weka mumi soa. Aïe mulubiano, fumat yezo. Yandi fumu bakumo, tinu batinu. C'est le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Fumu guala, chef de quartier, bukadimutu, kawamu katamona. À suivre les témoignages de quelques gens, au Yobamoni que nous avons vraiment, et dans la paix, ma cambou, il y a ma lame. Je la matadi na yaka pena mayombe trop ba réalité za trop par rapport à ba témoignage au bango moko bazo témoigner ba to ba mboka ba place bazo chaba non il paraît que non bon toko zonano à partir ba activité o komona mboka za kira ba activité ba nasi ba bar ba magasin metango ba koya kocha ekuluzu Omona ba babar mususu ekangami ba shop mususu ekangami me ba oyo bazosana baona nenga propre ba magazine bango ezotika la me ba oyo bazosana nenga mabeu kosukuka le même jour ba iko chai kuluzu akangi maison akangi shop akangi bar kilelo ba msu bazozo wa maboma tozoyo ka batemoyage tozomona bango donc presque yango wana En tout cas, ngamona nazoka ka ke di kuluzi ngamona lukula na yego fifra ngo na kata lukula et puis bazo implanter di kuluzi ye moko abe albera za wana bate bele ba cercle ye vraiment et puis nga sentiment na kota la ndenga zo implantant ngo alo biso peto lingi etant ke nda ne na za wana za mona boma et ye la biso na boma ne ba bata lukula so ki sioni so ki chela ba uti koto ba kimi na boma et la nda bango na boma pour batika biso kimia Il y a un fleuve, tout le monde a un autre, mais après, tu vivre. Donc, oh, bah, ça, ma bébé, et t'as bango. Tanga, osala. Si on a sala, exactement, on a un Lugambo, on a la science.
ndeba kimi bo manengo wana elanda bango ata balobi ke yo no bakimi bo ma ekolanda bango kaso wa bakende donc vraiment abia lubé makambasali na lukula o ngamo na vivre vraiment eza événement mongo eza grave po bana lukula bazo sepela po makamba mabe eza trop biloko olia bakomo ko bongola ngona ndenge moka mabe bato azolia biloko sentiment eza te goût eza te donc abia lubé makambo asali na lukula vraiment et marqué ngai donc batu nyoso ba sepeli po nde na tiki batu kuna donc bazana sentiment donc makambo abo ya butu donc etali bango o akome ko tambola na butu etali o ekoyela ye etali donc vraiment maman to sepeli na makambo ebele na ndenge na moni place wana ndenge a planté batu bazo sepela donc vraiment et ça linga joie donc et continuer ka ndenge wana na suki wana ele o tozaki na bango na ka Congo ba moni baloni be kulusu ba kimi na bakumi na mbangu bakimi na kote ya ngomba nani ya kuzi bakena ba carrière na ba frontière ya kuzi bakena na kipangu bakimi kimisi bakimi si ba mituka na bango kuna yango to sengi avec Albert alanda bango ti kuna bisika nyoso bakei po kimi eza na kati ya bafleve minute baloni ekuluze na bon ngai depuis na yako toyo Baebi sangai na sala bilanga na ebisi bakona ko sala te. Me lelo na komi na makasi ya kokiki ko sala bilanga pote na ebiki na zana no makasi na mwa force na ngai ya nzoto na finasma o na ko pesa na ko zwa biloko ya kolia ebele. Me kala ezalaki yo zolo na biloko batu bazo bendela o yango nyoso yango pesa ka ba decouragement na batu mususu. Okomona ba paya bako ya ebele o baebi ko sala bilanga. Bazalaki na ba découragement parce que akosala boye ezo simbate yango na sepeli mingi na Albert na maso asali na kati ya bafle. Voilà chers téléspectateurs, boti kolanda ndenge batu basali ba interview na bango susu bazo reconnaître que croix ezo sala nango eloko te sio ni balobi croix wana donc esale eloko te ba moni bango pe changement te ba msu balobi ba moni changement ba msu babi ba moni bango changement te sabi bandoki soki bandoki bazalaka esobi bazalaka te eso ngana ebite parce que ngana zaka na misu mibale oye mona kana zanga na misu kata tena mona bandoki na ebite bango balobi bandoki yango lokola batie ekuluze na likolo bango bakundoli na se bango basali njela na bango na se bazolekisaka biloko na bango eso pe nini yango na ebite alors bino moko chers téléspectateurs bola na ndenge batensioni balobi bamsu balobi kena bamonike Ok, c'est ça. Je changement. Donc, c'est parti à la réalisation. C'est parti à la réalisation. Ko wangu simu kule wanka wono makuruze mahali mebolibwa zibula nzile kutintot mbole mbuyen lanko ti modifier muna kiesi kize modifier ken yari en kiva donc c'est ma baye mapam donc ma baye mapam parce que avec 20 km bale mulien sa kwa ou keno effectivement bale mudumo ko bonko en France ko Allemagne donc mbwa zibula min djuk me mina ya bale mulien ese ka changement comme limona Tibi la tion batu na dia tibu brong ne mam matio ma basumba sumba bibio o keze tulabu wan ken nzida batu ku tinto abo abile mbika kamanga tu le daga nzira ben pa ke kang ya hein kibi lo ma kuluzi mo mon ka tulabu wan parce min di musi mba kos hein mon di musi frontier kune me tulabu wan mo mvio kune di lambu sad me bo avancion pa tion batu le dia je ne sais pas si c'est trois mois comme ça mais il n'y a pas de réalité Non, tout cas, du massa tout le monde, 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 tout Bon, changement est ma police. Tebo Abo,
Mais dès
tona batu wa dikuluzi. Ntoka simba wa salamu peze fiyoti. Maisha ajima yeti. Mwa ikulusu, ngala mwone yango bie bati ya poba nduki bati ya uderanje biso. Po inikima yango wana poba deranje biso for na misala. Oye tuzo zwa bazo benda ngoli su na ba mzera mingi. Kwa po kimia za nakati ya potlasa. Na sepele nde baloni makulusu, meloko mwe zo kamsa biso. Ikulusu yango eri mwogo ba msuba olo bezo sala te, msuba olo bezo sala po. Bamisuto ota la bandoki bazo kontinye kako sala batu mabe. Do makulusu yango eza kako pona batu bazana ba bimbi ndubie pona bandoki nyosu. Bala shia kele spectateur skoyo. Aa wana kangu, nazo zela wewa, wewe kwa msangana Sion. Sion ni nazui voiture, nazongi nanga, nanda kunangai. Donc ba partenaire nangai, ya Poutouville, bo kontinye nako soutenir. Bana boma, bo kontinye nako soutenir emisyon eno fara fara. Les seules émissions qui sont bamboka, ils ont fait vivre Batu. Ils ont fait une émission par rapport, nulle part ailleurs. Alors, quant à moi, je suis là, Wewa et mes mangai. Priez pour moi, je suis là pour les mangai, parce que je risque de me faire un peu. Voilà. Donc, on 17h, oui, oui, zate. Et là, comment vous zate? Bon, comme mon père. On a évité ce nom-là. On a télémiqué en haut de la web. Écoute que je te parle. Oui. Tous ces gens-là qui utilisent des gris-gris. Voilà. Okay? Mm. Ce sont ces gens qui ont peur de Koulouse. Okay. De la croix. Oui, oui. Okay. De la croix. C'est ma Koulouse là. Mais personnellement, comme je suis innocent, je vois seulement voilà. Les gens qui se lamentent. Oh, voilà, les ma Koulouse qui font ceci, cela. Mais moi, personnellement, bon. Nasuta la bango kaka. Voilà. OK, nasuta la bango kaka. Ikuluzu ka ya mtoto yeye. Ah, mimi ndi ka ikuluzu. Ah, niani. Ah. Wewe mimi niko mandongi ndili dika ka jamu di mambo mwa ikuluzu. Ila be egeri. Oui, je l'ai laissé ici à Loukou, là, en train d'implanter encore le Koulouse. Et quand est-ce qu'il viendra implanter dans Kangou? En Kangou? Oui, dans Kangou. Mais c'est vous qui devez le demander. Mais les informations que tu as pris. Il faut solliciter seulement RTDN. Comment, ma? Il faut solliciter la belle Koulouse. Thank you.
dignité. Yeah.